bolingo ezali yo, bolingo ezali yo, oh, bolingo ezali yo, Yahweh, Jésus, les bons, les rois, Yahweh Nangai, bolingo ezali yo, bolingo ezali yo, oh, bolingo ezali yo, toyambi yo na mokili ya sika, Yahweh Nangai. Mokili ezali yo, oh, mokili ezali yo, mokili ezali yo, Jésus le bon, le roi, Yahweh formé, mokili ezali yo, oh, mokili ezali yo, mokili ezali yo, Yesu. Yesu yo bolingo ya mokili Yahweh nanga. Bolingo ezali yo, bolingo ezali yo, Yesu Masia, bolingo ezali yo, Emmanuel yo, Yesu ozali Nzambe, Yahweh Nangai, kumbama na yo Yahweh, kumbama na yo Yahweh, kumbama na yo Yahweh, oh, Jésus, les bons, les rois, Yahweh Nangai. Kumbama na yo Yahweh, kumbama na yo ozaliye, ozali. Kumbama na yo ozaliye, Jésus le bon, le roi, Yahweh nanga. Mokili ezali yo, oh, mokili ezali yo, oh, mokili ezali yo, Jésus le bon, le roi, Yahweh nanga. Bolingo ezali yo, papa ye, bolingo ezali yo, oh, bolingo ezali yo, Jésus, les bons, les rois, Yahweh Nangai, bolingo ezali yo, bolingo ezali yo, oh, bolingo ezali yo, Nzambe, Jésus, les bons, les rois, Yahweh Nangai. Mokili ezali yo, yeah, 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 yeah. Mokili ezali yo, yeah, yeah, yeah. Mokili ezali yo, Jésus, les bons, les rois, Yahweh nanga. Mokili ezali yo, papa, yeah, yeah, yeah. Mokili ezali yo, oh, mokili ezali yo, Yesu. Jésus, le bon, le roi, Yahweh nanga. Bolingo ezali yo, bolingo ezali yo, bolingo ezali yo, Jésus, les bons, les rois, bolingo ezali yo, bolingo ezali yo, oh, bolingo ezali yo, Jésus, les bons, les rois, Yahweh Nangai. Oh, kumbamana yo Yahweh, yeah, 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 kumbamana yo Yahweh, kumbamana yo Yahweh, oh, Jésus, les bons, les rois, Yahweh nanga. Kumbamana yo Yahweh, yeah, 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 kumbamana yo Yahweh, kumbamana yo Yahweh, Jésus. Jésus, les bons, les rois, Yahweh nanga. Mokili ezali yo, mokili ezali yo, mokili ezali yo, Emmanuel Jésus, les bons, les rois, Yahweh Nangai, mokili ezali yo, mokili ezali yo, oh, mokili ezali yo, Nzambe,
Jésus, les bons, les rois. Kembo na Nzambe, kembo na Yesu, Hosanna. Ngai naleli yo, Yesu nanga. Ngai naleli yo, Yesu yo bolingo. Nazaliwa yo, osalaki ngai na mokolo ya liboso lelo nazaliwa yo. Ngai naleli yo, Yesu yo bolingo. Ngai naleli yo, Yesu nanga. Yosalaki ngai na mokolo ya liboso lelo nazaliwa yo. Ngai naleli yo, Yesu nanga. Ngai naleli yo, Yesu yo bolingo. Ngai naleli yo, Yesu nanga. Yosalaki ngai na mokolo ya liboso lelo nazaliwa yo. Ngai naleli yo, Yesu nanga. Ngai nabeleli yo, Yesu yo bolingo. Nazaliwa yo. Yosalaki ngai na mokolo ya liboso lelo nazaliwa yo. Kembo na Yesu. Bon. Nkembo na Nzambe, nkembo na Yesu, nkembo na ndako na David. Hosanna, Hosanna, Hosanna dans les lieux très hauts. Merci, mingi bachantre de l'Éternel. Shalom, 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 peuple de Dieu. Shalom, shalom, Mama Chantal Vika. Shalom, Mama. Shalom, Mama, shalom. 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 Na bolingo ya Emmanuel. Mama, shalom. Ezali Amen, amen, Mama. Amen, amen, Mama. Ezali esengo mingi ya koyoka bino lelo. Po ete papa na biso abongiseli biso mokolo ya lelo. Toya koyoka ye, toya kokutana na ye. Esengo na mitema. Toya kokumisa oyo azali mokonzi ya bakonzi. Oyo azali kopesa yo na ngai pema. Oyo azali vi. Oyo azali nyonso kati na biso. Toye kokumisa ye, toye kotatola monene na ye. Na kombo ya Emmanuel. Tika ete kimia ya Emmanuel ezala kati na biso nyonso tuna ngonga oyo. Na yango wana bandeko na nga toyebi ete tozali na kati ya tabernacle ya Nzambe. Tozali na kati ya loboko ya Nzambe. Esengeli ete tozala na botosi liboso na ye. Na tango oyo tozoya na kati na royaume, toyeba ete tozwa kokutana na le roi des rois. Respect faut ezala, ordre faut ezala, to respecter ba loi na biso oyo toyebi ezalaka na kati na royaume. Ba discipline, ba ordre. Révérend Nelly azali kotia tango nyonso na gloria mpona oyo etali rappel ya ordre na discipline na tango ya mayangani na biso. Na yango wana biso nyonso tu toyebi ete système échangea, soki tozokota bamikro na biso ezalaka deja désactivé. Papa deja sa désactiva yango. Na yango afo toveye kaka ekoki mpe kodekone. Bandeko na ngai oyo bazali na kati ya Zoom, bakamera na bino vraiment s'il vous plaît ezala ya kokanga. Mpona ntango oyo soki bakamera ezali ouvert, epesaka mosala mingi na bandeko ya biso Révérend Nelly na pasteur na biso Papa Jean-Christian mpona kosala ba video oyo ya kotia na YouTube. Epesaka mosala mingi. Na kosenga bandeko oyo ya ngai bazali na kati ya Zoom, micro ezala toujours fermé.
mais caméra na yo okoki kotika na yo ouvert soki yo moko souhaité. Tokofongolaka bamikro na biso bandeko na ngai ntango oyo notre Père de l'éternité akopose motuna. Soki apose biso question tofongoli bamikro. Soki oyebi ete osili korépondre, vérifie micro na yo ezala ya kokanga. Baoyo bazali esika oyo makelele ezali, c'est pas la peine bo répondre. Pamba te soki bo répondre, makelele wana ya kokota ekoperturbe mayangani na biso. Na ntango oyo molimo ya Nzambe azali koyemba, biso nyonso tu tokoyemba me na nsima ya bamikro na biso ezala ya kokanga. Po ete soki bozoyemba ye mpe azoyemba esalaka malamu te, ebimaka bien te. Na yango wana bandeko na nga na kosenga vraiment discipline na biso evanda na kati na royaume na biso. Pamba te tozomona makelele ezokontinue, makelele ezozala toujours. Il y a des fois papa azoganga, bokanga bamikro na bino, azosambela makelele, toza vraiment nanu na botosi te liboso ya Nzambe. Na yango vraiment na kosenga na bandeko na nga vraiment toza na botosi wana liboso ya oyo tozobenga le roi des rois, oyo tozobenga le sa majesté, oyo azopesa yo na ngai bomoi, oyo azobatela mabota na biso ntango nyonso tu. Tozala na respect vraiment liboso na ye na ntango oyo tozoya na mayanga na biso, tozala na respect wana. Pamba te respect ezali ye moko Jésus Christ de Nazareth. Ye moko mpe aza na respect wana, biso mpe tozala modèle na ye na kati na royaume oyo ezali ye moko Yesu Masiya. Na yango wana bandeko na ngai na kopase liloba na ngai epai ya bacentre de l'Éternel, tokumisa Nzambe na biso, tokumisa monene ya Nzambe na biso, to adore ye na baloyembo po ye asepelaka na badoration. Le centre de l'Éternel liloba epesameli bino na kombo ya Emmanuel. Amen. Amen. Yesu nanga ozali porte ya bolingo ozali mwinda ya verite na bikamiye na mwinda ya Yesu nanga nazalaki na molili na mokili ye nakundamaki na potopoto na bikami ye na mwinda ya Yesu nanga mwinda na yo euti na likolo ekitaki na mokili oyo nakomi moto mosali ya Yesu nanga nakomona yo esika nini ye mwinda na yo ekomelinga namona yo ata na lola ye Yesu nanga yeah. Yesu nanga yo ozalie Yesu Yesu nanga nalingi yo mingi motema na yo etondi kombo na yo nakozanga yo te nakoka te Yesu nanga espace ezali te na motema na ngai yo bolingo na yo ekomelinga na mokili eleki ye ezali monene ya lavi nanga Yesu nanga nayambi liloba oyo ekomelinga na mokili oyo Yesu nayambi yo Yesu nanga mwindo yo euti na likolo epai ya papa ye majesté ya
mokili ekiti na se ejali mwinda ya lavi nanga yawe yawe nanga yo mokonzi monene na bolingo etondi na Yesu bolingo abikisi ngaye abikisi mokili oyo Yesu Yesu nanga nalandi verite nalandi yo Yesu nanga yo esika nyonso ozali ye nazali wa yo simbanga simba na loboko na yo tombolanga nazala na esika nyonso Yesu bolingo mwinda ya mokili na biki na ngai oh, oh, naleli yo na ngai Yesu kembo na Nzambe kembo na Yesu haleluya Nzambe ozali nyonso ya bana Kongo oh Nzambe ozali nyonso ya bana Kongo oh Nzambe ozali nyonso ya bana Kongo Yesu ye yo bolingo oh Abiba, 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 yeah, Abiba, oh, Abiba, Nadelio, oh, Yahweh Nanga, Abiba, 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 Abiba. Abiba nalelio Yesu, oh, Abibo, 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 oh, Abibo, oh, Abibo, nalelio, oh, Nanga. Nzambe ozali nyonso ya mokili Nzambe ozali nyonso ya mokili Nzambe ozali nyonso ya mokili Yesu ye oh Yahweh nanga Nzambe ozali nyonso ya bana Kongo oh Nzambe ozali nyonso ya bana Kongo oh Nzambe ozali nyonso ya bana Kongo Yesu yo bolingo Yahweh nanga Nzambe ozali nyonso ya bana Kongo Nzambe ozali nyonso ya wayome Yesu Nzambe ozali nyonso ya wayome oh Yesu oh ngananeli Nzambe ozali nyonso ya Israel oh Nzambe ozali nyonso ya Israel Nzambe ozali nyonso ya Israel Yesu Yesu yo bolingo Yahweh nanga oyaki na mokili oyo otala bana na yo na mokili oye kosalisa bana ya Israel Yesu yo Yahweh nanga naleli oyaki na mokili oyo kotala bana na yo na mokili oye kosalisa bana ya Israel Yesu yo oyo bolingo ibanga ya moto ekiti na mbula ya mabanga ekiti eye kosukisa bana ya enemi oyo ya mokili enemi ya Nzambe bakosila ye Yahweh nanga oye na mokili oyeye kosalisa bana na yo na mokili oye kosalisa bana ya Israel Yesu yo Yahweh nanga oye na mbula ya moto oye kosukola mabele ya Kongo oye kosalisa bana ya Israel Yesu ye naleli Abibi
Habibi, oh Habibi, Habibi, oh Habibi, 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 oh Habiba, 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 naleliyo Yesu. Habibo, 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 oh, Habibo, oh, Habibo, oh, Habibo, Yesu, naleliyo, Yesu nanga, naleliyo yawe nanga. Ozali nyonso ya mokili, oh, ozali nyonso ya mokili, oh, ozali nyonso ya mokili, oh, Yesu ye, oh, yawe nanga, ozali nyonso ya mokili, oh, ozali nyonso ya mokili, oh, ozali nyonso ya bana Kongo, Yesu ye, naleliyo zunga ye. Oye na mokili, oye ye, kosalisa Kongo na prizo ya mokili, oyo ezali promese, opesaki yawe, kokisa promese na yo ya libanga, oye na mokili, oye ye, kotala bana na yo na mokili, Kongo, oye kosalisa bana ya Israel wayome, Yesu to celebre, oh Yesu Ozali Habibi, ozali ye, ozali ye, Nzambe ozali nyonso ya mokili, Yesu ye, yo bolingo, oh, ozali Nzambe ya mokili, ozali Nzambe ya mokili, ozali Nzambe ya mokili, Yesu. Yesu ye nga nazali royaume, oh. ozali nyonso ya mokili, ozali nyonso ya mokili, ozali nyonso ya mokili, Yesu, Yesu Yesu Kembo na Yesu. Ngai nakumisi yo Emmanuel, ngai napamboli yo elinzeza, natondi yo David, po ozali Nzambe na ngai. Ngai nakumisi yo Emmanuel, ngai napamboli yo elinzeza, natondi yo David, po ozali Nzambe na ngai. Alleluya, ozali Nzambe na ngai, ozali Nzambe na ngai, ozali Nzambe na ngai. Ozali Nzambe na oh ngai nakumisi yo Emmanuel, ngai napamboli yo elinzeza, natondi yo David, po ozali Nzambe na ngai. Ngai nakumisi yo Emmanuel, ngai napamboli yo elinzeza, natondi yo David, po ozali Nzambe na ngai. Alleluya, ozali Nzambe na ngai, ozali Nzambe na ngai, ozali Nzambe na ngai, ozali Nzambe. Papa ngai nakumisi yo Emmanuel, ngai napamboli yo elinzeza, natondi yo David, po ozali Nzambe na ngai. Ngai nakumisi yo Emmanuel, ngai napamboli yo elinzeza, natondi yo David, po ozali Nzambe na ngai. Alleluya, ozali Nzambe na ngai, ozali Nzambe na ngai, ozali Nzambe na ngai, ozali alleluya, alleluya ye, alleluya, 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 alleluya ye, ozali Nzambe na ngai. Alleluya, ozali Nzambe na ngai, ozali Nzambe na ngai, ozali Nzambe na ngai, ozali alleluya, alleluya ye, alleluya, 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 alleluya ye, ozali Nzambe na ngai. Alleluya, ozali Nzambe na ngai,
ozali nzambe nanga, ozali nzambe nangai, ozali oh ngai nakumisi yo Emmanuel, ngai napamboli yo elinzeza, natondi yo David, oh ozali nzambe nangai, ngai nakumisi yo Emmanuel, ngai napamboli yo elinzeza, natondi yo David, oh ozali nzambe nangai, alleluya, ozali nzambe nangai, ozali nzambe nangai, ozali nzambe nangai, ozali nzambe, oh alleluya, alleluya, yeah. Alleluia, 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 yeah. Ozali nzambe nangai, alleluia, ozali nzambe nangai, ozali nzambe nangai, ozali nzambe nangai, ozali nzambe, alleluia, alleluia, yeah. Alleluia, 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 yeah. Ozali nzambe nangai, alleluia, ozali nzambe nangai, ozali nzambe nangai, ozali nzambe nangai, ozali nzambe nangai. Kembo na nzambe, kembo na Yesu. Maman, nakozonsa maloba pa maman na biso Chantal pour na kokotisa le Père d'éternité. Maman Chantal nazonsi maloba na komba Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Amen. Merci, merci, merci. Prophète Jérémie, komema biso na adoration, komema biso na intercession. Tika ete Emmanuel apambola yo. Bandeko na ngai siko tokoyamba le roi des rois, tokoyamba oyo azali tabernacle ya Nzambe na mokili oyo. Papa bana na oyo bazali na nzala, bazali na posa ya kolia bilei oyo memeli biso na poko ya lelo. Tika ete papa liloba epesameli yo na kombo na Yesu Masiya. Amen. Alléluia. Amen, amen, alléluia. Kembo na Yesu. Merci mingi, Maman Chantal, pour nous perception de l'oba. Pamboli bana Nzambe, na kati assemblée de la vérité, l'assemblée sacrée, l'assemblée de bénédiction, sanctifiée au nom de Jésus-Christ. Emmanuel, Papa Nabiso. Emmanuel, nous t'appelons notre Père de l'éternité. Emmanuel, notre vie, notre vérité. Nous sommes penchés en toi. Nous sommes vus en toi. Nous sommes dans toi. Nous sommes en toi. Nous sommes à toi. Car il n'y a que toi la puissance de la vérité. Nous demandons pardon. Car l'homme est toujours l'homme. Mais en Dieu, nous sommes devenus exceptionnels. Car Dieu est exceptionnel. Notre humiliation, c'est se mettre dans ta volonté. C'est se mettre dans la parole de la divinité. C'est se mettre dans la discipline de la vérité. Que nous soyons tous un et nous vivons en une seule éternité, qui est celui qui existe. Au nom de Jésus-Christ, nous te demandons pardon. Au nom de celui qui est élevé, qui est le monde nouveau aujourd'hui, nous te demandons pardon. Au nom de celui qui est Emmanuel, Jésus-Christ de Nazareth, nous te demandons pardon, Papa. Nul ne peut se comparer en toi, personne. Te demandons pardon, afin que ton plan soit signifié, ton plan soit exalté, ton plan de la vérité, la parole, par le nom que Emmanuel est venu accomplir, le nom de l'Éternel. C'est par ce nom que Jésus-Christ a sauvé le monde. A sauvé le monde. Jésus-Christ a sauvé le nom de Dieu. A sauvé le monde par le nom de Dieu. A accompli le nom de Dieu. A accompli la volonté de l'Éternel. A accompli les besoins de l'Éternel. Nous ne pleurons plus, car tous les besoins sont là. Car le Seigneur nous a parlé de temps en temps. Cherchez le royaume. Le Père connaît vos besoins. Il connaît plus que nous, car il nous a créés. Il connaît la façon de nos consentements. C'est pour cela que le Seigneur touche chacun d'entre nous
Bénis-nous, sanctifie-nous encore. Nous avons besoin de ton affection. Nous avons besoin de ta miséricorde. Nous avons besoin de ton approche, que nous soyons un en toi, la vérité du monde. Aujourd'hui, le monde est secoué, car la vérité est affranchie. Nous connaîtrons la vérité et la vérité nous affranchira. La vérité est venue triompher, car la vérité demeure la vérité, égale Jésus-Christ de Nazareth. Nous t'implorons, Papa, ta miséricorde encore. Nous t'implorons encore ta miséricorde parce que les uns les autres ne voient toujours pas. Mais nous sommes au moment du salut officiel, du pitié. Mais les uns les autres ne comprennent pas, Papa. C'est pour cela que nous avions commencé par le pardon et l'esprit, par ton alliance, par la manifestation de ton nom, de ce plan de la vérité. Seigneur, ouvre nos cœurs, ouvre nos yeux, que le monde n'attende pas d'abord que la vérité soit plantée à leurs yeux, mais la vérité se plante d'abord par l'esprit et viendra par la chair, l'accomplissement et l'exécution de la parole de l'Éternel. Seigneur, faites-nous cette miséricorde afin que beaucoup soient sauvés, afin que plusieurs soient sauvés. Ils ne voient pas, ils sont fermés, leurs cœurs sont devenus comme des pierres. Au nom de Jésus-Christ, ouvre-le. Oh Seigneur, sanctifie-nous par ta miséricorde, afin que nous ouvrons notre yeux spirituel et nous ayons les oreilles spirituelles. Le matériel, la chair ne sert à rien. C'est l'esprit qui vivifie, Papa. Faites-nous cette grâce. Nous avons besoin de toi, car tu es venu nous sauver. Au nom de Jésus-Christ, par la puissance de l'éternité. La vérité est demeurer la vérité. La vérité demeure la vérité. La vérité se plante dans la vérité. La vérité, ça s'annonce dans la vérité par la trompette de l'Éternel. Au nom de Jésus-Christ, Kembo na Nzambe, Kembo na Yesu, Kembo na Gloria, Emmanuel, Dieu vivant, par la puissance de la croix, par l'autorité de la croix, au nom de Jésus-Christ, que nous implorons la victoire. Amen. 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 Kembo na Nzambe. Kembo na Nzambe, Kembo azali vivant, Kembo azaya solo. Amen. Azaya solo. Bon, bandeko na biso, bana na papa na ngai, ba mama na ngai, ba papa na ngai, lere koki, nakasi tolandi ndenge tosambeli, nga Nzambe bolimbisi kaka. Po tokomi na moma oyo trompete ezobeta bato bazoyoka te. Mitema ya bato eza kaka pasi, bato bazo comprendre te, vérité te. Tosala nini? Tosengaka pardon. Po Nzambe azwa contrôle ya likambo nyonso. Pamba te aza Nzambe ya souveraineté. Aza trop souverain. Oyo ayebi moko te ayebi. Ayebi mitema na biso, ayebi ba décision na biso, ayebi ba kanda na biso, ayebi makambo tout. Ayebi ba méfiance na biso. Mais alanda kaka mawa na ye eleki munene. Motema na ye eleki munene. Moko te ko comparer bolamu na ye na oyo ya Nzambe. Bolamu ya Nzambe eleka kaka. Po Nzambe nda sali mokili nyonso. Lelo to so sali bolamu ndenge nini. E kokana na oyo ya Nzambe te. Po Nzambe nda bengi yo na mokili. Bolamu na ye bengi yo na mokili. Foto kanisa ta wana. Na koko sala bolamu. Me bolamu ya sali na biso eleki. Po yenda bengi biso. Tozo vivre po ya za le pain de vie. Wana za kaka introduction. To bandaka fo to bandana na omela miliki ti après to koti na kembo na Yesu, kembo na Nzambe, alléluia. Na kalisi bozomo na tableau na sima nga bozomo na ngo bien forme changer, est-ce que bozomo na ngo
Bozo monango, hein? Amen, Père Amen, Jésus. papa. Amen, amen, amen. Amen. Amen, papa. Ufunguli ba misu na bino po projet. Amen. Amen. Kembo na Yesu. Hosanna, Hosanna. Alléluia. C'est ça. Donc, makambo ezo changer. De côté na na prophétie, Maman Liliane Azana, azakaka ko continuer ko sukula monument wana. Ndenga mona gyango ekomi responsabilité munene na kacha vina ye. Tolo baka soko zu révélation. Révélation sokeli wana te. Tam so ninga ba peso réponse lelo. Mais réponse ko ya après. Réponse ko ya na processus malembe. Oh papa pese que réponse on ndenge na lingela ki alors mais yoko yo komande nzambe te. Tika papa sala musala na ye. Yoko zo réponse mokolo ko zo réponse oko sepela makasi. Donc faut tozala motema munene ya esengo kembo na Yesu Jésus-Christ de Nazareth. Alors sikoyo Maman Liliane nazo sana liboso prophétie oyo après Maman Liliane ako azo sukula libanga na ye azo sukula libanga na ye azo sukula ngo oyebi ko sukula libanga elingo loba nini azo méditer na révélation na ye ndenge nazalaka na bino Mama Chantal papa na yebisaki likama boko soki mpango te ngabi mama na kati na nga na kobosala ngo te na musuni ntango mpe compliqué musuni oyebi musuni mais na molimo santo papa na nga kobosala ngo te omona répéter lenga tanga ko répéter lenga ekomi lokola likambo sika misalo bana yango kala nano témoigner yango te ona témoigner ki oko témoigner yango lisusu poli lo banzambe zakaka ya sika tango tozoyoka ngo lelo tozoka ngo ya sika tango toyoki yango lobi donc elingo loba nene Jésus Christ azali je suis ezalaka kaka je suis ezalaka kaka ya sika atolobi yango de siècle ba génération koya ekolobaka kaka likambo wana de siècle po ezowuta na je suis Maman Liliane olemba lisusu te mati degré. Bon, merci mingi toke na révélation lelo totala nzamba alobi biso nini au nom de celui qui est vivant, Emmanuel, Dieu vivant, Dieu puissant, Azali Nzambe. Bon, au nom de Jésus-Christ. Samedi, le 26 juin 2021, à 4h28 du matin, Dieu est venu me donner un cadeau dans la Bible. Le Seigneur Dieu m'a paru avec la Bible entre ses mains. Il a ouvert la Bible et il a pris un document bien plié en 4 positions. Mais c'est un document qui existait de très longtemps. Le Seigneur m'a remis le document. On a répété ensuite. Le Seigneur m'a remis le document plié en 10 ans. Bon, le Seigneur m'a remis le document pliant en 10 ans. Donc, tu as le namoni nzamba ye na Bible, ndenge kaka ayaki na Bible tango namoni fleur rose na kati. Bible zawana namoni fleur rose za na katikati ya Bible. Alobaki nini? Alobaki fleur rose wana ezali cadeau oyo moto na moto akozwa na en secret. Cadeau oyo moto na moto akozwa en secret. Donc ce que totali bien bana royaume c'est au bandi kozwa cadeau na bino tamso boza ko inera mo bozo evate. Tala depuis yo kotaki na royaume. Tala ti lelo. Tala vie na ndenge changer. Tala ndenge makamuna esengo nano tika nano vie ya musuni oyo kimia oyo eza na motema na yo. Parce que soki motema eza na kimia te nyonso eza salite nazo yebisa solo. Soko eza na kimia te kimia eza vie. Bamuso bazoloka kimia oyo yo eza nango me bazozwa ngo te me baleki yo na mbongo baleki yo na kitoko na ba position nyonso me baza na kimia wana te. Lelo soki toke na ba pays oyo moto eza ko chauffer moto
nzambe alobi langa tika kolobaka boloba makambo yo ozoloba liboso ozomona loba nano bana oloba alléluia ozomona donc likambo tozoloba awa nzambe afongoli bible yango nde eza très important boyoka nano na tika koloba oyo na ngai naloba oyo eza na baeropone eza na ntina te afungoli bible namoni na kati ya bible papier moko baplia yango na 4 points baplia yango neti bakangi yango boye bakangi yango na côté gauche bakangi yango na droite na likolo pe na se baplia yango ndenge wana baplie ndenge wana mais ça document moko eza na likambo na kati donc faut fongola yango po mona likambo nino eza na kati ya document wana siko na tali yango boye après nzambe ayo koloba na ngai ntango nazotala nzambe alobi une voix me dit en parlant c'est une révélation donc papier oyo nazwi na kati ya bible nayebi makambo eza na kati te nzambe alobi document wana na makambo nango eza na kati eza révélation soki totali bien nakumisaki nzambe na ngai nafukami ndenge nayebisaka bino soki ozwi message divin likambo kitoko ya nzambe na yo ozwi yango osala nini okokumisa nzambe okoimplore ye la victoire kolekisa vérité ndenge wana te s'il vous plaît ngai nazwi enseignement mingi jour mosusu nzambe azalaki koenseigner mama mais nazoyerera korapele sute enseignement ngo ezaki nini mais ezalaki enseignement moko ya bien ntango asilisi molimo santo azwi remerciement abandi koremercie nzambe nayoki ndenge azoremercie nzambe kaka po message bapesi na motu mosusu Saint-Esprit azoremercie po Saint-Esprit ayebi nzambe malamu ndenge apôtre Paul alobaki ndenge esprit na yo eyebi makambo na yo ndenge pe esprit ya nzambe ayebi pe makambo eza na kati ya nzambe yakende kozwaka oyo eza na profondement ya nzambe ye apesi biso me na mokili eza folie donc okomona ke yango wana na remerciaki nzambe nafukami nalobi kembo na yebi soki nakomaki yango awa boyoka. C'est une voix me parlant, c'est une révélation. Je glorifie le Seigneur, le roi des rois, Alpha et l'Oméga, le commencement et la fin. Kembo na nzambe. Na fona kumisa ye. Ezalaka symbole de reconnaissance. Yango no moni pe na yebisaki bino ne. Soki boyoki prophétie, boyoki loba. Tombola munokono lobata me kumisa nzambe ngala bagi shuru wana bozela kangala silisa ko Amen. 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 Bona Yesu. Amen. L'air molimo santa zoloba tango zokata ezaka bien te fo asilisa nano koloba tango asilisi wana bino ale ndenge ye moko pe apambolaka nzambe ye moko pe apambolaka tango ye pe azoloba molimo santo asher ye pe ale abandi pe kosanctifie nzambe nalobaki teke bokomisaka te nabaki bozelaka elobami liloba kitoko toyambi yango na mapambolo pe na silence na respect nyonso po nzambe voye na bolingo wana nde yango wana alobi révélation c'est une révélation bandeko na nga tokoti mwa classe moke sikoyo qu'est-ce que la révélation na akopesa biso sikoyo révélation mpona aloba bien eza monene eza na ebandeli te eza na suka te révélation ezali monde ya nzambe pour bien parler na définition na ye natuna bino siko nana kokopesa biso exercice ya révélation qu'est-ce que veut dire révélation toyebi révélation ezali na 4 puissances spirituelles yango nde ezali les dons de la révélation mais nzambe azoloba eza niveau ya les dons de la révélation wana te azoloba langa sikoyo
Le don de la révélation, livre d'or. Tozana moment est livre d'or. Livre d'or, mais le don, la révélation, eza dans les 4 puissances spirituelles. Wana eza likolo entre moi na papa na ye. Donc wana eza likolo makasi lisusu. Siko na une question. Nana koko ndimola biso na lobi bien révélation ezali mokili ya Nzambe. Ofandi no ka boye komo yoka ye, komo mona zo sola na yo na ba multiple formes na ba ndenge bele. Ça c'est la révélation. Ndenge Nzamba lobaki na ba Mariam na Aaron abingala sololaka alobi Moïse aza mwana ndako na sololaka na ye face à face. Na sololaka na ye face à face. Siko bon répondre biso qu'est-ce que la révélation? Allô? Allô, ma papa. Oui, papa m'a dit. Révélation, ma bombami. Ma bombami, oui, ça peut bien. Révélation, c'est ma bombami en Zambie. Amen. Nana ko pesa so définition révélation. Amen, papa. Amen. Prophète Jérémie. Oui. Elinda ndako ya Nzambe. Ezali ndako ya Nzambe, c'est bon. Amen. Nana ko pesa biso qu'est-ce que la révélation? Allô, papa. Amen. Ma Marie Yesu, la lobby révélation ezali profondeur ya Nzambe. Profondeur. Donc, au monde que tokoki boza définition il y a révélation te tokozonga nécessité. Po exactement munene trop. Nana ngako akoko pesa so réponse na yoka mutaninga kaloba nani. Amen, papa. Oui. Maman Sakina. Oh. Ezali ba mystère caché en Nzambe. Ah, donc deux personnes vont répondre. Donc, maman Sakina lobby. Ezali nini olobi mystère caché en Nzambe. Amen. Ya eza solo mystère caché en Nzambe. Maman Magdala. Olobi de. Amen, papa. Amen. Maman Magdala eza bolingo ya Nzambe. Ezali bolingo ya Nzambe. Moni eza na suka te. Eza bolingo ya Nzambe. Nenge mama Sakina lobby mystère. Bolingo ya Nzambe. Usukoza na bolingo ya Nzambe te, okoma na révélation te. Okozwata ndoto te. Ezali bolingo ya Nzambe. Nani so ninga apesa biso. Po foto yeba, il faut te Nzambe alimisa biso pona na langage. Esengeli to yeba. Ata muke poto comprendre révélation za nini. Tanto chaka na révélation na ngai, na révélation na nga. Toloba. Nana ko pesa biso exemple. Oto yoke zape bien. Nana ko bakisa. Allô, papa? Yes. Papa m'a dossier. Ah. Révélation ezali pe lokola li solo dialogue entre papa na mwana na donc biye na ngai. Papa na mwana ezali révélation. Sikoyo to comprendre bien. Ndoto ezali révélation. Vision ezali révélation. Songe ezali pe révélation. Makamu ici ezali pe révélation. Donc quelle est la gloire de Nzambe? Et ça peut révélation. Donc to kokako tilisa yango te. Pour tellement ezali moko Nzambe. Sikoyo na document oyo Nzambe pesinga lobi na révélation ezali révélation. Et là on est Nzambe pesinga. Tu apesi biso. Alobi kaka eza révélation apesi biso nini. Eza nini ngoloba nini. Amen. Amen. Maman Tunda ezali cadeau Nzambe apesi biso. Cadeau Nzambe apesi biso eza cadeau nini. Loba kaka na mukuse cadeau sili na nga kaka na compliqué yo. Na tester
compréhension na bino elingolo banini tokoyeba ngo pena boye te ke elingolo baonza mapesho bo tosuki kaka ndenge mama sacré alobi ezali sacré ezali eloko moko sacré eza monene eza personnalité moko monene na kati ya révélation tobosana te bakangi yango na papier bien na kizita tonaloba na kikongo soki boyoka te na plie yango bien donc moto akoyeba secret nango aza te soki tomitungisami mingi toatriste ye eza malamu te mais toyebi ke révélation royaume mpe ezali révélation cherchez le royaume est parmi vous mozomona yango boye te yesu ntango azoyebisa bango mais bazomona yango boye te parce que eza mystère parce que eza révélation ozomona bon naleki wana nakomi wapi nake na date ya dimanche alléluia alléluia Amen. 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 Papa. Ok. Dimanche le 27 juin 2021 à 0h08. Nzambe alobi, est-il que nous croyons de lui? Nzambe moko ayebi ndenge akotyango ezala clair. Est-il que nous croyons de lui? Vraiment, ezali sûr que nous croyons de lui. Bon, na pasanso wana bon. Alobi lisusu, azali kosolola na voix ya papa Eli. Donc, oya zoloba, est-il que nous croyons? Est-il que nous croyons de lui? C'est sa question. Est-il que, est-ce que Eli, est-ce que nous croyons de lui? C'est quoi, sans savoir les langages. Est-il que, ou bien est-il dit que nous croyons de lui, et comment m'a dit que Togozalane Eli? Donc, dans ce sens, il y a que nous croyons de lui. Donc, Makambo Tozol, Oyo Eli Azolo Banabiso, Eli, Papa Eli Nzesa Emmanuel. Est-ce que nous devons croire rien? Nous devons croire. Si vous voyez Oyo Zalaki Koloba, et ça voit Nangaï Moko. Azotu Nangaï Neti question, Neti Azolo Balanga, mais ça voit Nangaï Moko Nazoka, Ezolo Balangaï Moko. Après, Elekiwana, bon, date, mardi le 29 juin 2021, à 2h49 du matin. Yesu aye na Eli Nzesa mokili ya sika. Yesu aye na Eli Nzesa mokili ya sika. Omoni nzamba loba liboso Kembo na Yesu. Amen. Kembo na Nzambe. Amen, amen. Kembo na Yesu, c'est la vérité. Amen. Kembo na Nzambe. Kembo na Nzambe. Amen. Omoni soko omoni yango eza kaka ndenge moko ke Jésus aye na kombo ya Eli Nzesa. Siku a mentionné lisusu clair ke Yesu aye na Eli Nzesa mokili ya sika. Elingo loba nini? Eli Nzesa aza mokili ya sika oyo Yesu aye na ye. Donc Eli Nzesa azali nouveau monde. Amen. Aza temple. Amen. Amen. Na Jésus-Christ mutazo sala musala na ye. Azo tambola na instrument na ye ya sali akotika ngote. Donc instrument na ye kozala quelque part te ça pas yazali yazali. Amen. Yesu Amen. Amen. Kembo na Nzambe. Kembo na Yesu. Amen. Kembo na Yesu. Yesu aye na Eli Nzesa oyo azali mokili ya sika. Donc Eli Nzesa est le nouveau monde. Mais Yesu nde aye na ye aye kosala musala na ye. Donc Eli Nzesa c'est le nouveau monde. Okotala ye kaka bozo mona ye mutu me keba makambo eza na kati kuna. Naleki wana no naleki te. Eli Nzesa oui. Yesu aye
na elinzeza mokili ya sika naza koloba sikoyo nga na lobi Emmanuel Eli Nzeza. Donc naye koloba lisusu kombo na ngai ole na loba Eli Nzeza na lobi Emmanuel Eli Nzeza. Elingo loba nini? Na lobia nzamba lobia yango pourquoi alongoli bato na confusion. Tango nzamba zoloba boyamba kombo ya Eli Nzeza bosunga yango malamu. Boyeba ndenge ya korespecte yango bozoyeba version wana profession wana. Alobi Emmanuel akoya kofanda na kati na biso. Sikoyo nzamba alobi Emmanuel Eli Nzeza. Cela veut dire Eli Nzeza a multiple système. Le même Eli Nzeza, c'est le même Emmanuel. Donc, Eli Nzeza en chair et Eli Nzeza Emmanuel esprit. Mais c'est la même personne. Donc, Nzamba za ko enseigner biso qui est vraiment Eli Nzeza. Ce côté le Nzamba zo kotisa biso na sagesse ya munene pour te comprendre Eli Nzeza za nani. Asa ko enseigner biso ndenga pe na senga ki enseignement tant on a yambaki Yesu na ngana yebaki Jésus Christ. Saint-Esprit azapo na yebaki na ngate 30 ans na baki musulman na uti na baki mbangu kala kala donc na yeko comme na yebaki biloko ba chrétien te. Siko Nzamba enseigner ki ngai, siko za ko enseigner biso pour biso to opesa bonne nouvelle na mokilo. To opesa sango malamu. Yango na likambu ya munene eza likambu ya Eli Nzeza bato bayebi Emmanuel azaka ka Jésus. Mais mutu ya sika yo kokota na Bible ndenge nini tango na lobi boye papa na biso na Canada papa Elonga oza wana papa Elonga oza wana oui papa oyebi na ba recherche na bino bosalaka eza azate na mela na mwa na ba recherche oyo to salaka eza azate Nzamba lobi muto asalaka recherche azwaka liberté na délivrance muto asalaka recherche surtout sala recherche na molimo mosanto mpona perdre de temps te. Papa Elonga atindelinga verset moko na Bible ezali na Jean 1:25. Papa Elonga tanga verset na yo. Un instant, papa, on a fait la Bible. Avant tanga yango nanu, fongo la Bible, avant tanga yango. Nani ayebi ndenge Jésus alobaki atie kombo na ye liboso alandisi kombo nini après alandisi kombo yalaki 3 noms nani akoko yeba nani akoko se rappeler nango nani akoki ko se rappeler nango. Allô papa. Allô papa. Allô papa. Maman sere kanga. Papa, Seigneur alobaki boye akomaki Jésus-Christ égale Élie. Après a commis Élie égale Eli Nzeza. Ndenge le Seigneur. Amen, amen. Amen papa. Jésus-Christ égale Élie, Élie égale Eli Nzeza. Elingo loba nini? Nayoka ki mama Nelly Maroc andaka loba. Mama loba na Eli elingo loba. Pesa biso elingo loba nini? Pesa biso elobi nini? Ngai papa. Mama Nelly Maroc. Allô papa. Oui. Eli ezali moto, ezali la puissance. Non. Natunia na les 3 noms. Jésus a fait ça yango pona nini? Apesaki yango mpona kotalisa biso ke Jésus eza kaka ye wana Eli Nzeza. Amen. Donc apesaki biso mpona kotalisa biso ke mutu wana bo négliger te aza na kati na ngai. Ye moko wana aza na kati na ngai me na bimi na ba position wana nga na lingeli na yele na mokili.
ozomona mais siko papa elonga akendeki kozwa verset nango na Bible. Papa soko mi prêt? Alors oui papa. Tangana biso verset on a zela na bimisa on ma zela mukena be ezali déjà oui ezali yango tangana biso ngo tangango. Je lis au nom de Jésus-Christ, Jean 1, verset 25. Ils lui firent encore cette question. Pourquoi donc baptises-tu si tu n'es pas le Christ, ni Élie, ni les prophètes? Boyoki réponse quoi? Au moins c'est comment on a la Bible. C'est la vérité. Rien que la vérité maman nangai. Amen. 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 Papa tangango le source des fois bien. Malembe okene mbango te. Je lis au nom du Seigneur Jésus-Christ, Jean 1, verset 25. Ils lui firent encore cette question. Pourquoi donc baptises-tu si tu n'es pas le Christ, ni Élie, ni les prophètes? Kembo na Yesu. Banani batunaki Jean-Baptiste, ezalaki Jean-Baptiste batunaki question. Yo ozo baptiser batu. Ozali Christ, Élie ou prophète? Akokaki ko répondre ngo ta répondaki question réponse suya ye pona ko bongisa nzela ya Seigneur. Mais question na batunaki wana eza biblique. Tango kokisa milelo. Tout totali. Ba yebaki na no kombo ya Élie Nzeza te, mais Élie Nzeza za prophète. Amen. Parce que eza éternité, trois positions mon année wana. Jésus-Christ, éternité, éternel. Élie, éternel. Prophète de l'éternité, Élie Nzeza. Donc trois positions on est mon année wana. Papa. Amen. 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 Un prophète de l'éternité, pas prophète n'importe qui, mais c'est un prophète de l'éternité comme Jésus, Élie, un prophète de l'éternité, Oazali éternel. Amen. Ozali Christ, Ozali Élie, Ozali prophète. Kokisami lelo, Jésus-Christ égale Élie égale Élie Nzeza, qui est le prophète de l'éternité. Na komama na Bible. Kembo na Yesu. Tango na tangi yango. Na lobi no, royaume eza ndako ya Yesu. Propre. Amen. Seigneur bana na ye. Amemaki papa elonga tina dimension wana. Papa elonga ezali yote. Papa na nganda amemaki ona tina dimension wana. Amen, amen, papa. Ozomona, toleki wana sikoyo. Tokei na kembo na Yesu. Ozana. Bon, nasuki wapi yasika bon. Nasuka kiwana Emmanuel Élie Nzeza. Donc kombo na ngai na yebisaki bino nazana kombo ya Élie Nzeza zana boko na ngai déjà. Emmanuel ezala parce que naza esprit de Dieu, homme spirit. Naza esprit et homme spirituel. Yango na kombo Emmanuel eza kombo na ngai na kati na ngai. Pe na libanda na nga pona banu sala musala ya Emmanuel. Sikoyo Nzambe alobi na ngai na yaki nde usala mokili oyo. Nakumisi Nzambe. Amen. Alléluia. Kembo na Nzambe. Jésus alobi na ngai. Nzambe alobi na ngai. Ngai Élie Nzeza na yaki nde kosala mokili oyo. Amen. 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 Kembo na Nzambe. Alléluia. Amen. Alléluia. Alléluia. Amen, papa. Ikoyo poto comprendre sika wana eza mo mozindo.
awa ezali vérité na création. Esprit ya Nzambe eyaki pona asala mokili oyo. Yango na Jésus azoloba na ye na Eli Nzeza mokili ya sika. Parce que Eli Nzeza nde aza esprit créateur ya koko zanga te po ye azala makambo na ndenga salelaki mokili wana. Donc akoki kozanga te. Eli Nzeza aye kosukisa, aye kokokisa, aye kosikola Kongo mobimba. Oyo nyonso ezosalama oyo, c'est Eli Nzeza par mon père. Amen, papa. Ozomona, donc Yesu bon kuna te Nzambe alobi na ngai nayoki nde ko nayaki nde kosala mokili ya sika. Mokili ya sika zana tangango bien. Nayaki nde kosala mokili oyo, pardon. Nayaki nde kosala mokili oyo. Do mokili oyo bato bazo vivre. Eli Nzeza ayaki kosala mokili oyo. Kembo na Yesu. Kembo na Yesu. Na longwe wana. Nayaki nde kosala mokili oyo. Amen. Alléluia. Kembo na Nzambe. Date mercredi le 30 juin. Oyo ezali ya mwana na nga moko na kolobo teza tros privé. Menakena oya mibale Nzambe alobaki. Nzambe alobaki na mwana na nga. Mais sikoyo alobi oya mibale message ya mibale yepa yebi fona loba message oyo. Nzambe azotuna question na alpha et l'oméga. Donc yebisa biso donc au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Nzambe azotunela ndenge wana. Yebisa biso azotuna na mutu nyonso oyo ayebi ke aza ko comprendre Emmanuel te. Nzambe alobi bolanda question malamu. Nzambe alobi yebisa biso mobali nini akokani na Emmanuel na mabele. Yebisa biso mobali nini akokani na Emmanuel na mabele. Ayokolo balisusu to ou bien Emmanuel oyo tozali kolobela ezali yete. C'est que Nzambe ayebi kosonde mitema ya bato. C'est que Nzambe ayebi kosonde mitema. Na répéter question. Bon, saisir lango très bien. Question oyo na yebisa bino. Soko sali faut pas okoyi. Eza lokola ndenge bato bazaki na tangu ya Lévi, bazako komema tabernacle. Soko memi yango bien te okufi. Je répète, soko memi tabernacle bien te okufi. Okokufa. Pour Nzambe. Yango no mone a décrire biso liboso bien avant que Eli Nzeza ayaki kosala mokili oyo. Jésus ayena Eli Nzeza na mokili oyo. Donc Jésus na Eli Nzeza baza mutu moko. Jésus azali donc guide. Oyo Eli Nzeza tosala eloko nyonso Yesu alingi. Jésus eloko nyonso Jésus alingi. Eli Nzeza azosala yango. Eli Nzeza azali un instrument de Dieu. Molimo Santo, c'est l'esprit de Dieu, le flamboyant du royaume de Dieu. Yende apesaka lumière nandako ya Nzambe. Yende azo kokisa vérité po ekokisami par le commandement Molimo Santo kokisa. Yangona toto yeba lelo nazo repetango lisusu. Yebisa biso mobali nini o akokani na Emmanuel na mabele. Soki yo zo comparer mobali na yo na Emmanuel na mabele, osali erreur. Osali erreur. Nazolo bango clair, nazo banga personne. Nazo banga personne. Soki yo zo comparer likambu na mabele na Emmanuel to mobali te na niveau nyonso, osali erreur okoki kokweya. S'il vous plaît,
nzambe asalaka oyo alingi. Soki nzambe apesi yo cadeau, ne refusez pas ces cadeaux. Comme même on a présomption différente compliqué ango. Non. Soki nzambe apesi yo cadeau, joie yango. Oh, c'est la volonté de Dieu. Je remercie la volonté de Dieu. Personne n'est le pain de vie. Personne n'est la bénédiction de pain de vie si ce n'est pas Emmanuel. Donc, Emmanuel, parce que Emmanuel, il y a la même Elinzeza. Oh, nzamba lobi, Elinzeza za mokili. Il y a sali mokilo. Aye ko sala mokilo. C'est le même Emmanuel. Il y a une question que je répète encore, bande konanga to komi na tango ya suka, likambu mama arrête quand wamonaki que ngai nazana mawa mingi pona retard te mais mawa nange zali po batuba bika pona sepela namona ke nasala ki pe musala na ngai mais namona te ke nasala ki musala ya mpunda mais namona ke nasali musala ya solo po bana na nga babiki po papa na nga pesi ngai. Donc pour nous le temps ne sert à rien pour tous la batutu pour nous le pour ngai temps et ça le côté parce que na lingi temps nga batuba bika na lingi ezala lokola noete pour noete 8 personnes masua c'est rien. Nde yongona nazo tuna question yebisa biso mobali nini akokani na Emmanuel na mabele parce que Emmanuel aye ko bala 5 continents aux 8 basi 5 continents c'est les épouses il y a Emmanuel les 5 continents du monde aye ko bala aye ko zwango autorité suprême na mabele oyo yo lobi akokani na mobali na ngai te mobali na ngai lekiye. Faites attention nazolo bango bien faites attention changez position na yo lelo nzambe nda ebi vérité nzambe azo signale pe awa eza mama mingi Alléluia. Totanga nano nzambe pa azo signale nga mutu mususu lisusu aza na kati ya dossier wana c'est na yebiye déjà azo signale nga mutu mususu aza na kati ya dossier wana yango na nzambe alobi yebisa biso mobali nini akokani na Emmanuel na mabele ou bien Emmanuel oyo tozali kolobela ezali yete. Donc muto tozolobela mobali tozolobela donc eza ngo yete za mutu mususu ou peut-être pona nzoto eza yete pona nzoto eza yete mais révélation maman Liliane eza ko confirmer makambo ebele na mukilo ozomona nde eloko na telemini bino lelo ba révélation to uto lobana nzambe azocha mwana na ye na position affirmative que celui-là ne faut pas jouer avec lui. C'est moi-même qui vis en lui et il est en moi. Il faut faire beaucoup d'attention. Nazolo bango makasi, nazolo na mutuna nge sasalanga pasi bien te. Donc faut faire beaucoup d'attention. Naïbi que je suis un homme très humble, un homme très humble. Pour les nature na cause la vantar te orgueilleux te, mais il faut être humble, mais qui dit ça pour nzambe apesa yo victoire. Yangana le loto komo lobela mi bali ya Congo ba kewapi. Le jeune du Congo mi bali bo kewapi ezala ki pe fona lobela ngo. Bande konanga bana mi bali ya ba Congolais bo za wapi bo lali pongi wapi nazo la msabino. Réveillez-vous, botika ka place na ba mama te. Non. Réveillez-vous na besoin na bino. Na papa nanga toza na besoin na bino autorité zanga na mobile lelo botika autorité na bino botika ngodo na ba mama pourquoi bobomba biloko la bato bazalaka te les hommes congolais pour makanisi ça kaka ya mabe makanisi ça kaka ya malamu te nde yango no moni esika na nzamba zoloba en tout cas sili nango wana po nani ona zo eza ya mutu mususu nango yebisa ya après ozomona nde yango na révélation ezalaki to partager yango na oya yebi kaza na sengo na mutema na ye a continuer oza na sengo na ye na Emmanuel na ye nebisa bino bato bazomona ba joie
Bon, Maman Liliane. Amen, papa. Amen. Namoni bongisela biso le sus pour le rôle de la méditation. Mais quand le sus expliquer biso total ndenge tozokende na méditation ya monument wana. Amen, papa. Mapamboli bana ya Nzambe nyonso, mama ya royaume, papa ya royaume, bana ya royaume nyonso oli bino na kombo ya Yesu Masiya. Amen. Mokie nazobakisa na révélation oyo Nzambe apesaki ngai, nazokotémoigner ntango Nzambe azolakisa biso eza po totémoigner na baoyo bazondima te. Sengeli biso Nzambe asali biso ngolu totémoigner monene ya Nzambe na mabombami oyo ye azolakisa biso textuellement ndenge ezaleli. Nalobaki boye, nalobaki ke ntango namonaki papa Eli maboko ne ezalaki ya kofungwama, mai ezalaki kobima na katikati ya maboko esika babeta ye basete. Amen, nkembo na Yesu. Esika Jésus-Christ babeta basete, esika babetaki ye basete, mai ezalaki kobima wana na paume de main ezodusola na se. Na se, donc soko ntango babeta Jésus basete, basete ebimaki ti na se boye. Donc à travers na se mai wana ezalaki kobima bongo, ezalaki kobima lokola pompe. Donc mpo na stati soko ozume ezomona lokola ke mai ezokende na misapi, no ezalaki na misapi te, mai eza na paume de main ezokita na se, vraiment ezobima na se. Soko ofungoli robinet ndenge tofungola mai na robinet, mais na pression ya makasi te, pression mo normal, mai ezalaki kokita bongo esali forme ya liziba na se, nde mabanga wana ezokwea place moko ndenge namonaki. Me mai ezalaki kobima à travers misapi te, mai ezalaki kobima na paume de main ya Jésus ezokita na se, na se na maboko, donc na se na nsima ya liboko na se. Yango wana nazalaki nango mpona bakisa mpona confusion ezala te. Merci mingi papa, nazongiselo liloba. Amen, amen. Nangi na bakisa kobakisa te na kobongisela yo kaka. Donc oza pa komona non a ezalaki vraiment boye. Tomonaka mpe ndenge wana ba révélation mingi tozwaka. Tant so chaque jour de temps en temps ozozwa makambo ya sika ezoya na révélation wana. Sikoyo ezolobela biso nini oyo oza auteur ya révélation wana? Ezolobela biso nini? Mai ezobima na pomme, na pomme ezokita na se lokola nga bozomona nga boye. Ezobima awa na pomme na nga awa ezokita na se, n'est-ce pas non? Amen papa, amen. Ezolakisa biso symbole nini? Eza symbole nini? Ezolakisa biso symbole nini? Amen. Na eloko nakoki koloba ezolakisa biso ke symbole wana tomonaki ya elinzeza eza ye moko Jésus Christ, po basete babetaki ye na katikati wana, nde sika babetaki ye basete makila ezalaki kobima na kati wana. Donc Nzambe epai kotalisa biso stati wana na elongi ya elinzeza, me ezali kaka ye moko Yesu wana, po elinzeza Jésus Christ tanga yaki na siècle présent oyo mutu moko ayebaki elongi na ye te, mutu moko ayebaki ye te, ayebaki elongi na ye te, ayebaki mpe ndenge azali te, taye azalaki to forme na ye mutu ayebaki te. Mais Jésus Christ oyo aye sikoyo ye moko Yesu Masiya aye na kombo ya elinzeza. Yango wana azotalisa biso deja ke toyebele na elembo wana babetaki ye basete na maboko. Yango wana mpe alakisi biso image wana forme symbole wana statue wana ndenge babeti ye basete na maboko, ndenge ebimi ezobima à travers. Donc mai makila ebimaki na ntango alakisi biso mai wana makila na yango nde ekomi bénédiction na biso oyo ayeli biso na mokili oyo ya sika, na mokili ya sika ayeli biso. Donc eza ye moko elinzeza makila wana yango wana bénédiction oyo ayeli biso. Yango na kobakisa papa. Amen, amen. Donc ce qui totali pasi ya Yesu
kobima makila na ye na mai na ye et se transformer na bénédiction. Il y a source, source. Donc, elle s'est transformée na mai en kelo. Donc, cela veut dire, passer à Yesu, et c'est le bonheur pour la biso ba juif. Amen. Passer à Dieu, il y a Yesu Christ, makila na ye bimaki, et c'est le bisengo, et c'est le guérison, et toza sauvé na ba meurtrissure na ye. Pourtant, toza sauvé, toza pe na provision. Oye kosi la raté. Pour makila wana ezo continuer kubimati lelo. Donc makila wana ebimi na symbole ya mai. Donc mai on nzamba zoloba na biso na royaume, qu'est-ce que le royaume de David? Ezali koloba na biso arbre de vie. Qu'est-ce que le nom de David? Ezoloba na biso mai ya source mai nkelo. Mai ya source mai nkelo lobi nini? Ezola biso bénédiction. Donc le retour du royaume de David qui est venu être couvert par Jésus-Christ, le royaume des cieux. Donc, ayez kopesa biso mapamboli. Donc, Nzambe a récompensé dans premièrement le peuple juif. Parce que le monument y a juif. Qui sont les juifs? Ce sont les Congolais. Nzambe akoki kobimisa monument oyo na race mususu te jamais. Et ko wuta kaka na racine na même tribu, même race pas ezalaka kala. Yango na mama Lilien na lobi. Jésus akoki ko changer longi na ye te. Tango azalaka na mabele. Azongeli kaka image na ye. Azongeli kaka nzoto na ye. Po akeno ko defa nzoto ya mutu mususu. Ayaki na elongi na ye. Siko akiko selongi asongolo mususu. Nzambe ona nzambe te. Nzambe ya nzambe akotikala na spiritualité na ye, na vérité na ye. Yango moni na tango na ba image salaki te po histoire etambola na mokili. Yango moni a Yesu koyo na vraie image na ye ya solo. Soko tali mama Lilien na lobi ya solo parce que monument ekotikala seko na seko. Monument elingi koloba seko. Histoire de l'histoire. Pe mutako brisant ozate pour Daniel 2, 44, 45. Et zolobake, bon, royaume mona ekoza la subsistant éternel. Muto ako détruire na mwa azate. Jésus lobini, libanga wana, mutako kolongola libanga wana azate. Même Amérique, ako kolongola libanga wana te. Lelo tomoni valeur libanga wana. Lelo tomoni libanga wana ezani. Et ça monument. Oso mona ndinga so memela biso. Mais lelo to comme la image à Jésus-Christ. Au moins ngana ninga loba ngote. Il fallait kaka muto ya mona ki yango. Ya hauteur wana, hauteur mama Lilian. Ye boka loba ngo po ye aza hauteur. Mais moni nzamba badi ko inspirer ye. Makambo oyo ya yebaki te na mutu na ye. Donc nana yebaki Jésus-Christ nenga zalaki ya ko ayeb sata mama Lilian. Que Jésus-Christ ngana yebi akala. Tamu ayaka zalaka papa elinze tate azaka mutu mususu yako yebisa biso ndeko soko ozana be preuve yako yebisa biso mwasi mobali yako yebisa biso na solo bana royaume te bana royaume ba yebi papa na bango bien papa na bango solo na bango na l'air nyonso na kolala na pongi na butu amonisa makana na bango mais yo ndeko yo yoki lisolo yo otie tembe yo yaka Loba na biso ke mama Lilien na kosi bazo kosi la nzambe makambo. Yo yaka koloba po yo yebi ndenge nzamba sala ki mokilo yo. Po nzamba teki yo témoin mukolo ya sala ki mokilo yo. Moko te alanda ki Jésus ti na crucifixion na ye akene ko défendre e babo maete personne. Ce que sala ki molimo santo e mo azaki na kati na ete. Personne. Aujourd'hui vous parlez trop. Mais Yesu tanga zalaki na croix na likolo na Golgotha. Hein? Nana wala ki etikuna. Nana akenda ko bunda na bato na Paul baki mutuna nani qui personne aujourd'hui vous parlez. Net bino nde bo bimisa ki na mukilo yo. Votre jugement est déjà là. Bon, les Congolais, vous parlez de choses qui donnent la colère de l'Éternel. Attends na le belo ga ngwana te. Bolingi ko prévoir des mensonges na kati ya mituna bino na makambo tel spirituel.
makambo eza spirituel ekosukelaka spirituel boyebi yango te. Il faut totika nzambe atangisa biso boya na royaume boya kotanga makambo eza spirituel lelo ekomi la chair. Bino bato boyebi pona nini bozoza ba révélation ngote keka na Bible bozo fu est-ce que Bible ngo bino boyebi yango tango bofuyaka yango bozotanga est-ce que boyebi makambo eza na Bible boyebi yango. Saint-Esprit mtalobelaki yo soki Saint-Esprit azolobela yo le Saint-Esprit est qu'un seul esprit akoko lobela biso na contradiction te na confusion te po aza moko oyo akolobela yo biso tout okosentir ke molimo santo na biso moko wana ye moko paza na biso mais bino bozosala ba contradiction mingi soko ozuki oyoki likambo fanda méditer sambela ata soko ozwi réponse te okozwaka réponse okoki mpe kozwa réponse na moninga na yo eza kaka te ke yo oblige nzambe apesa yo réponse ezalaka ndenge wana te nde yango wana bolali mingi mboka yango ezosouffrir vous faites que dormir oza na Bible ozotanga me oyebi Bible yango te naza kokritike bino te me naza kosala évaluation na nga nazosala na mboka na biso en ce qui concerne la mentalité c'est trop colérique mentalité eza na kanda bingi bakongolais vous vous fâchez trop bokokani ata na moko asa christicien te nayebisa bino solo. Pour Dieu c'est l'amour. Il faut que nous existons par l'amour de l'Éternel. Mais na ba méchanceté na bino wana te. Mais biso to linga bino, na linga bino mingi. Na linga bino, vous pouvez parler n'importe quoi, mais je vous aime toujours. Pour na yena bolingo. Bolingo na ko mutakolongola nga ngwazate. Na kombo na Yesu. Ozomona nde wana moni mama Liliane merci mingi. Na remercier pour eza makambo eza minene batu ba kolinga ba interpellant on a ba interprétant on a ba façon différente mais na ni tango nzamba salaki mokili bango bazalaki est-ce que yo senga ki yango d'abord o senga ki ke nzamba lakisa yo makambo ya papa elinzeza soki azanani o senga ki yango te o senga ka oya liboso nzamba lakisa ke preuve ozomona mais na bolingo nzambe souveraineté na ye eye ko monta yo monument. Cela veut dire que c'est l'image de Jésus-Christ de Nazareth. Namabele, image ya Nzambe Jésus-Christ. C'est papa Elinzeza. Bofingi ay mingi pona likambo wana. Amen. Yana bimite ya moi. Amen. Kembo na Nzambe. Amen. Alléluia. Kembo na Yesu, kembo na Amen, Nzambe. amen, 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 Hallelujah. amen, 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 amen. Hosanna. Alors, biso towelisi yango te, eza souveraineté ya Nzambe. Eza le plan de la vérité de Dieu. Towelisi yango te, tosali nango ba concurrence lokola bino te. Non? Yo kanisi nga na yo osala na yo débat pona yebisa yo ponga na convaincre yo. Te papa na nga ye mo convaincre yo. Molimo santo mutako tusha olakisa yo preuve. Zanga ite. Yenda oya osolo na yo po yeba soko tie tembo kotika mukilo ke na moto. Pona tembe ya buzoba. Bon, nakanisi tope mwanelo niso na ngaso na loba na bana Nzambe lelo. C'était quoi encore? Nakanisi tope mwana lelo. Olobi ba sujet moko eza très important. Très important. Pona lelo. Tanga yango lisusu ubie to yoka susu profession na malamu tango tozo tanga yango tozo yoka yango epesaka kembo mingi na mapambolo ya Nzambe. Il faut to pardonner mingi, il faut to pardonner po tango tozo ko sukola mitema na biso te tokozwa bataki makambo ebele parce que salité on a nezo longwa te. Pour vraiment ata passe yango elekaki ndenge nini ata babomaki mwana na yo to bana en tout cas il faut kaka o pardonner. Nzela mususu te ya kobika ezali ya délivrance ezali na pardon bandeko na ngai eza kaka na pardon eza na eloko mususu te po tozala délivré c'est le pardon de Jésus-Christ. Il nous a pardonné sur la croix mais yazalaki na likolo abotami na Marie aye kokola babomi ye pona biso. Il nous a pardonné. Père, pardonne-le. Ils ne savent pas.
pardonner bango, ils ne savent pas. Biso pe photo pardonner. Et l'homme sous ce langa le lotan na zana katandako. Nazolo bangai moko. La délivrance vient du pardon. La délivrance vient du pardon. Ce qui ont pardonné, aux ana délivrance te nazako yebisayo. Nazaki na problème moko, problème te oyebi kaka ba provocation ndenge zalaka boye et pesi nga kanda. Je dis la vérité na silika rapé. Mais tant on a dit kaka Seigneur limbisa mbala mo na côté na révélation. Na comprendre que na longoli couche ya kanda na motema nanga. Tant na bika nzambe limbisa mbala moko ba révélation na ngai bandozonga. Ozomona tant na bin nzambe limbisa mbala moko ale nzela ba révélation efungwapi. Mais j'étais en colère. En colère pe na likambo na za na raison nanga bina. Woko silikate na zo ebisa bino pe ba faiblesse nanga. Na zo ebisa bino pe ba faiblesse nanga. Mais papa nanga lingi na silikate. Na tika nyonso epai na ye. Biso to silikaka te, to tikaka nyonso epai na ye. Nzambe zwa contrôle nango obosani na yo. Kuto zo sekisa no moto yango, bato yango, ba ennemi na yo zo sekisa bango tika fu. Yo tala nzambe na yo. Wana omona makamusi na kati ya vie na yo. Eloko munene oyo ezo déranger biso ti lelo eza yango wana. Mitema. Nzamba tala mitema. Namona nzambe lim. Namoni ke nazaki na kimia sotenga bi pona za na kimia, fona pardonner. Poso na pardonner te na ozana kimia te. Me ba musu sata limbisi te amesana na yeka na kanda. Ya monument na kati ya mitema na ye. Ça il faut enlever ça nazo secret ya nzambe ezana pardon parce que Christ nous a pardonné. Il n'y a pas d'autre secret, ce que ça pardon égale amour. Amour égale le sang de Christ. Il faut qu'on pardonne par le sang de Christ. Sanctifier de tes choses par le sang de Christ. Pour moi, on a nzoto no ya kitoko. Pour muyini satana bibi na kati ya mutema na. Pour satana nde aya kubalulaka mitema ya bato. Ndenge prophète Jérémie azako tinda azako loba na prédication na yeke. Et dans la 9 démons, Satan tinda kapona ya ko renverser vie ya bato. 9 démons. Ba ko ya kaka ba obundisa yo po ba baby sa vie na yo. Surtout na bana basi, mawatro. Mais Nzambe apesi bana basi lelo lumière. Mibale balali pongia. Mibale balali pongia. Na ebite mibale bazalaka na mboka nini na mukili nini na soye bate. Donc l'air yango ba papa na so bala muka vraiment po ba mama c'est ba komi musika trop. Ozomona nde yango moni nzamba lingai kaka mwana na ya bota mana mwasi kwa yebi pona nini asalaki mwasi. Pona nini église eza na symbole féminine mwasi. Pona nini épouse toza pena mibali na kati ozamba épouse ya nzambe be pona nini nzamba lingezala na symbole ya mwana mwasi. Nzamba yebi ntina. Nzamba yebi ntina soko kena ba bureau komona ba secrétaire ba nani mingi ce sont des femmes na ba bureau de réception komona ezalaka basi. Na kati kuna mibale na ba kati misala mais na ba bureau de réception ezalaka toujours basi. Pour moi ça yebi quoi peser. Moi ça c'est une énergie. Moi c'est à komema mwana bana ta 5 bana 10 na libumu na ye. Soki ba zuba na ba tana libumu yo mobile 10 okokate. Netinga na yeba na yeba ilo mo na seki pona na silisa awa. Na ezalaki film na landaki moi si mon mobile na yeba sali divorce. Basalaki na bana soki 10 soki 11 soki combien. Eza mindele. Sikoyo mukolo bana azalaki komesana na makelele ya bana. Donc soka ya koti bala ba kelele mukolo amesana na bana na ye. Siko a divorcer na mwasi na ye. Siko mwasi azu mobile misusu. Mobile wala pa yoko fana na ndako wana. Mene bisabino. Amoni makelele banzoi ezoleka na kati ya ndako na ye. Ake musala zo makelele akweko. Omoni bana ya mutu musu ko supporta ngote. Kanga ye moko mukolo ya bana wana a supporta kya. Mubu donc papa na a craqué.
makelele ki trop a craquer. Yango no moni eloko soki eza yo te eza yo te. Eloko eza yo napesa exemple ba mama nde ba supportaka makambo mingi. Mibali ba supportaka ngo te. Mibali aza autorité, aza na mbongo to aza na autorité, mais makambo ba mama ba supportaka. Wale bako. Bana basalaka boye na bandako ya yo mobelo fani ka mona leki bo mona sa etaki makambo no yebite. Mais mama ko yeba mona. Mama yo mama sa yebi bana. Nzambe pesa instinct wana na ba mama. Yango na babi mwasi aza ndako ya Nzambe. Amen. Nde ayeba mobali na bana. Amen. Mama ndako yeba. Amen, papa. Ozomona biso mutu na mutazana musala na ye. Bon, nakanisi nazongisi lilobe pa ya mama Chantal beka pona opakola biso susu miliki soki kolesa biso miliki oyo ndenge soki sa révélation lelo nakanisi nazongisi liloba epai na yo na kombo na Yesu tolobi amen. Amen, amen, amen. Emmanuel ozali vivant, c'est qu'on a séduit. Alléluia. Merci, merci, papa, kozum selangai liloba. Tika ete, kombo na yekumbama. Merci. Onsenga merci mingi na oyo nyonso tu outi kolesa biso na ngonga oyo. Merci, Esprit Créateur. Na koloba muke na ba na Nzambe boye ete. Soki nalandi bien, papa, ba révélation oyo apesi biso lelo, ezali ba révélation moko eye na forme interrogative. Donc, ezali na forme interrogative dans le sens que Seigneur azotuna. Ezali la biso tozongisa miyano. Po, soki Nzambe azolobela biso ete, est-il que nous croyons, Eli, azomona ete badoute ezaka toujours na kati ya mitema na biso. Ezala bandeko mosusu bazo croire, mais ezala bandeko mosusu bazo croire kaka te. Bandeko na ngai, yango atotika badoute. Oyo azomona vraiment ke kati na ye moko aza komilobela, me ayeba ke Nzambe akeli likolo akeli se. Oyo toza na ye ntango nyonso tu, oyo tozomona ye, oyo tozoyoka ye, azoyeba mitema na biso. Ayebi mitema na biso, yango lelo apose biso ba question moko na forme interrogative, parce que ayebi toza na badoute na kati na mitema na biso. Na yango wana oloba na bino bandeko na nga tofungola mitema. Tofungola mitema. Tokolisa boyambi na biso. Tokolisa boyambi na biso ekoma libanga vraiment lokola monima na biso ya stati oyo ya bajuif oyo ekovandela biso na kati ya mokili oyo. Pamba te doute eza déjà échec na vie. Soki toza deja na doute échec ya munene réussite ekozala te. Mpona ndenge papa na biso apose ba question oyo lelo ayeli biso na forme interrogative, lo ye moko ayebi kati na mitema na biso. Yango wana oloba na bino vraiment ke tozala vraiment toyika mpiko. Papa azoloba ete chercher d'abord le royaume. Toluka nanu royaume nyonso to ekopesa mela biso na nsima. Tokota na kati ya Emmanuel oyo azali elinzenza. Tolongola baduti kati na mitema na biso, toyika bamfwa na biso bandeko na ngai. Na yango kana ngai naloba moke na ngonga oyo. Tika ete molimo ya Nzambe ye moko asunga biso, apesa biso makasi, akolisa boyambi na biso, toyeba vraiment koyamba vraiment papa na biso na ndenge oyo Nzambe alingi vraiment toyambela papa na biso. Merci. Amen. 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 Amen.